décembre 2015 boyebi makambo esalama na 2016 bamosusu babi te eza fait du monde mosusu babi eza fait du monde te mapate kokwea te mpo menda kontredit nga te yenda lobango alors biso tolobi non mboka tokokotika yango te ekwea bapopulation bakufa mpo guerre biso tokokoka guerre te yango tolobaki tokende na dialogue e dialogue ya kojo oyo memaki dialogue ya mibale ya cité de l'Union africaine nde esalaki biso tokota na gouvernement mais tosalaki na Kabila te lokola badorateur ya Kabila. Merci mingi na question eza question moko pertinente akosepela bandeko vraiment bafungola makolo balanda question puisque président Moso aza mutu akoki kozala pe na berere oyo nga te nazwa tout à fait d'accord na ye te puisque yambo ya koyamba baconfession religieuse koluka moye ke basala désignation ya président ya CENI ekokaki kosalama na lolenge ya alobi wana te basangu kala bazalaki tozobanga bango mpo babande kolata sutane to bando kanisa sutane eza sacré me banda taere ayebanaki yenda tongaka sutane mutu nyonso akoki kosalisa na elamba wana alati okokatya basali fo bayebisa biso ke eza na option ya basango basalaka politike koleka meme bapoliticien me eloko ezokosa peuple ezaka sutane lokola balataka sutane mutu kaso amoni mutu na sutane osangu non taere ayebana couturier ayebana toza mpe na duta basango mosusu me bazali batata na biso ya eklesia soki baza na opinion na bango baza basango bapesi opinion na bango so mokonzi na ngata telemelaki bango eza opinion na ye ngai mpe naza contre bango te mais opinion na bango atuka epa na ngai interesaki ngai te flatara bugu flata Kabila bokimi Kabila solo so epa fati bomo flate lobi boyo kimete bokima pa Moïse Katumbi epa mokonzi fati nazalaka na eloko moko na lobake biso totambola na ye makolo bise mokonzi mboka nazo rapele yo marche de santé tosala na yo na route elengesa bravo mpo na yo puisque okanisi nzela wana quand même misala ezosalama tozomona me kota mpe na badirection mosusu na makala totambola na ye na marche de santé aza mwana mboka toyebi ye bandakala chez bango ayebani donc tokoloba nini charge makala mbote bandeko balandi nyonso tu bolandaka biso na chaîne na bino bolingaka mingi tout son lango charge ya danger babi mbanga ya danger kande ezalaka babi na 3 semaines apamba babi 5000 abonnés babi ezalu pembe utaka repa nzambe soki nzambe te nani mosusu yango tobike awa nde charge babi charge mbote na nga na pesi non d'abord na maman Mati Masia la Judith babi à partir ya Italoa babi kuna na États-Unis mbote no yango wana o Fabrice Aboira ote babi lo na sele émission spécialement rapport na yo pona boire babi à partir ya Italoa yo nde makambu maman Boboto la grande dame motema munene motema malombo babi za la rande yo donc so babi maman motema malombo maman Boboto la grande dame boy bakeza Mati Masia la Judith depuis Italoa mbote na bana nyonso tu ozana bango lelo toko panda teke to beta lisolo politique na biso ndenge tozokende mboka na biso tozomona ngo mwa mbilinga kaka ndenge zalaka gouvernement parfois lelo babi lolo nini sondage bimi liste ya boy bimi liste ya ba ministre boy bimi suka bozana na poka boy yombo yango lo to ko panza tekeka na ndeto ba par rapport idéologie to ko yambela bino mwana mboka o babengaka charge ya makala honorable na biso o asimbi makala o azo cadrer masolo par rapport à idéologie apesi la biso ça veut dire gouvernement ngo ko bimato ko bimate petonga se présenter azana parfois eza première fois alekana akolekana ba etando mike to repartager de façon que yemo ko expliquer azana ni pe kombo na nani azana parti politique ni mbote na mwana mboka mbote ndeko journaliste mbote pe na balandi nyonso oyo bamesani kolanda biso na chaîne na biso ya Toussé Olango officiel mbote na bandeko nyonso bazali banda mboka mbote na bino. Est-ce que vous se présenter mon amboka bazali banda parce que émission releka na Toussé Olango officiel mais le rôle émission na biso dans l'impact idéologie bande comme soubi basenga est-ce que releka te na mission na biso te ba usama et releka te na ba émission mususu ni le rôle bango se présenter par la bango zana parce que biso devait causer honorable charge à makala tebike oza moko ya membre ya parti politique ya Axel ya ndeko na biso bitakura oko se présenter ba yo kombo nani osala kanini na merci mingi ndeko journaliste ndeko Toussé Kasongo nde na bengami Toussé Olango Kasongo bandeko baebi ke basirnomanga na komba charge ya makala atuka na misala ya kosala oya
politique, nazali acteur politique, pembeni ya mokonzi Justin Bitakwira, naza cadre na parti na ye, et puis na cadre d'affaires, naza homme d'affaires. Vous êtes homme d'affaires. Car on est bien qui se présenter par rapport à l'idéologie. Car on est bien sur le barrage, manga ya danger. Parce que tout n'a pas question surtout. Au boy, au longue qui tient le batati, non, tiens moi longue mon panzi. Dans la place, tout le bateau discuter. Moi n'amboka. Toi tu côté siko na actualité du jour. Mambozo le kanamboka. Tout le monde a lelo. Camion technicien qui na prémature kuna bazo ba la c'est le gouvernement ba ça au monde a boy to la libre gouvernement bimité to into e bano etake moko ba yi politique ba analyse au ça lelo et le roni zo empêcher bisu et empêcher gouvernement et bima lelo na mboka na biso. Merci mingi na bande konyoso bazolanda, merci na yo pe journaliste, c'est bien que oyeko zwanga pied levé likambo ya politique ya mboka oyo eza lolenge ya congolais. Tango na lobaka mikolo nyonso ke état d'âme congolais a médiocre. Batu babane ko croire na ngai te, mais er mosengo alobeli likambo médiocre, tout le monde a commis yango médiocre. Pourquoi gouvernement zo umela? Eza problème ya état d'âme ba congolais. Calculer parti munene. Oyo ngana lobaka mikolo nyonso parti ya munene lokola IDPS. Oyo ko apprendre démocratie na mboka. Bazoko quand même pas kobimisa 8 personnes. Et komi kobunda kowela na kokabolana. Pona nini désordre zakuna. Yango esalike gouvernement zo umela. Puisque batu nyonso bazana besoin po bayebi ke système DG kabiliste changeate. Soka komi ministre akoyiba. Yango bazo potana. Yango mboka koyoko pe kolobana bongo to top milana moi pe moi maimuke. Tout le monde bandi attaqué déjà na ngambo kuna IDPS wana problème IDPS na attaqué IDPS c'était naza réaliste tozoyo kabiso nyonso CG Augustin Kabuya alobi ke au lieu de 8 postes on va pesi IDPS mais ba candidat babimi plus de 80 alors bazobima plus de 80 pona nini bangonde baza parti au pouvoir est-ce que poste ezakaka ki ministre ba pesa biso oui non pour gouvernement bima noki puisque population a souffrir biso nyonso tozoze la gouvernement bima de façon que makambuto talande kende bambula ngo etikali mibale kaka bongo baza ko tarder yango boye au moment chef de l'état ou te koloba na discours na eke ki salume banda mais ki sale ko banda mokolonine banda loba ki ça fait combien de mois bazo respecter maloba mokonzi mboka te yango na sengi na bango babi misaliste mbangu de façon que et permettre premier ministre Sama abimisa gouvernement na l'état ekokende na parlement l'état bako voter yango soki ba moni programme na bango eza kitoko ba adopter yango musale bana ndenge mokonzi mboka lobaki kolanda yo koloba boye koyoka yo bien mwana mboka c'est comme si bato bazokanga gouvernement bima eza le roi bata IDPS. Non, je ne dis pas seulement IDPS, ezali ba parti politique mais okola IDPS azali parti ya munene na kati ya mboka et puis aza parti au pouvoir esengela za l'exemplaire. Puisque les gens ba parti eza kondongwa na poto mona ki pe batu ensemble baza ko bunda pe babimisa bango ba kombo ninga moko IDPS pe yekutunda dévoiler ya yeke non par rapport à démocratie eza na c'est un parti ba kombo ebimi ebele mais sengi basala tamisage po ba sélectionner bato ba kozala intègre ba koki ko sala na vision mokonzi mboka na cité IDPS na ndenga mabete pe eza parti nga na uta ancien membre IDPS na 2010 2011 et bon ouais ko changer pour nani na changea qui par rapport à l'ambition puisque nazaki mutu omoni tango zolanda idéologie et tango idéologie ango toye komona ke tozo kufa na bagaz lacrymogène tozo bima na balabala tozo zoka et tomona kikete tokende na ba parti mususu oyo ezali na vision ya kosunga peuple ndenge bango bazaki na vision le peuple d'abord biso pe toyaki epa mokonzi Bitakwira OK ne pas Bitakwira donc un membre FCC au moins te osala ke loko balobaka ke nani nganda akimimbula na ibale akimimbula makoko kote suni ibale excellence Justin Bitakwira za mutonga na benga kae griot de la République wana soso ya mobali o mutako pekisa ete asala role na ya kola musabatu
Poso qui tongo mais azo changer trop azaki pas Vital Kamerhe alongwe pas Vital Kamerhe to moni pas Kabila l'autre moni alongwe akomo kanga na IDP so juste akomi Kamerhe Tony ya makasi ya koluka koyeba epa mokonzi Bitakwira eza azo changer trop te azo changer mabe nini azo sala kote azo uta azo sala mabe moko te parti na ye ezali Arsène Alliance pour la République et la conscience nationale. Botika ozata poste morote ata ni ya député ni sénateur. Yango bomo changer boke batino mpanzi même na FCC bozaki ata lo monte. Yango bozo kima. Yango tolobaki chef de l'État à tenir compte ya poids politique. Ezana batu mususu baza na parlement baza ba nommé. Baza ata na popularité te. Mais ezana ba mususu baza na popularité baza libanda. Nalandaki nani Kongo babino nalandaki honorable Denis Sesanga ako contredire ngai te puisque alobaki yango na top Congo ke eza même na ba candidat gouverneur mususu bakoki ko voter même pas comme député provincial mais se retrouver gouverneur de la province. Et pourquoi? Parce que il y avait deux poids deux mesures. Kotanga ba député nommé basé belé na kokoka ko sisa bakombo na bango te me baza ebele ya ebele botuna nanga ye mutanomaki batu botuna nanga wana nyoso na po bino bozwana bino pete me bino pe bonga boza nomete bo bino oza nomete point mais eza makamba peuple o ezalaki important na ba élection ezalaki tokendaki na course comme élection eza na ba résultat ya ko gagner to ko perdre lokola balobaki biso to perdre tozwaki bino bozalaki bato boîte bozalaki wana kati FCC parce que osimbi Kabila osimbi Bitakwira nyoso azalaki ministre ya développement rural boto yebi wana osimbi to moni à telemel parce que comment se fait celle que élection bimi bwe ni sénateur ni ministre ni député donc eloko wana lekela biso au juste ezaleni ozotanga mokonzi Bitakwira mingi bien que naza porte parole na ete mena koyebisa oke mokonzi Bitakwira atikala jamais ku soutenir individu ye a soutenaka toujours ba idéologie idéologie o Kabila azalaki nango oyo biso nyonso toyebaki puisque faut koyeba moi parenthèse oyo fona fungola ke kokota na biso na gouvernement pa Kabila toutaki wapi. C'est vrai toutaki na INC tango tokitaki INC tokendaki na opposition citoyenne bisika o topesaki vision na biso na idéologie ke makambo nyonso ya malamu ya Congo toko soutenir oya mabe ya Congo toko telemela yango etango tomonaki peuple aza komitungisa ba parti mibale ezobunda oyo balobi le 19 décembre 2015 boyebi makambo esalama na 2016 bamusuba bite eza fait du monde musuba bi eza fait du monde te mapateko ko ya te pomenda contredire ngate yenda lubango alors biso tolobi non mboka tokoko chika yango te ekoya ba population ba kufa po guerre biso tokokoka guerre te yango tolobaki tokende na dialogue et dialogue ya kojo oyo memaki dialogue ya mibale ya cité de l'Union africaine nde salake biso tokota na gouvernement mais to salaki na Kabila te lokola badorateur ya Kabila tokendaki ko soutenir idéologie ya ke peuple akufa te bitumba ebima te toza ba congolais toyokana to sangana to partager pouvoir comme ça to mema mboka na ba élection o lelo élection wana ebimisi mokonza mboka Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo na pese mbota pasa mokonza mboka Fachi Beton papa na biso bino bo flatara bo flata Kabila bo kimi Kabila solo lo so pas Fachi bo mo flatter bo lebe bo yo kimete bo kimi pas Moïse Katumbi et pas mokonzi Fachi na zalana eloko moko na lobake biso to tambola na makolo pise mokonza mboka na zo rappeler yo marche de santé to sala na on route lengesa bravo pona yo puisque okanisi njela wana quand même misale zo sala matozo mona mais kota pe na ba direction musuna makala to tambola na marche de santé aza mwana mboka to yebi bandaka la shebango yebani donc tokoloba nini mais namoni na sondage ya ba ministre na moni ata komba Bitakwira na kati te est-ce que yozo continuer ko kumisi ba chebi na tali souté toye pembeni ya mokonzi mboka komema port na biso non pas pour tobima ba ministre toye na port na biso oyo mokonzi mboka ye moko akomona na peuple congolais akomona port nini mokonzi Bitakwira komema pembeni ya mokonzi mboka mais toye koluka ministère te ke po wana basala baninga bokabola gâteau te mwana mboka siko bino bokabola gâteau te bino botika kali banda boganga ke to soutenir mokonzi mboka entre tato moni sondage kuna kombo na bino ezate siko botika na institution na mboka mais kombo ya botika na basankara kombo ya biso po ebima kaka nde bokondima non ba poste ezebele mokonzi mboka ebi aza papa bana
ayebike mwana azaka mutema moto soki na pesi awa akoboya kokabola na baninga abi mwana oyo aza mutema piyo tika ye azalawa mokonzi mboka ayebi nini akosala soki kombo ya biso ya mokonzi nanga Bitakwira bimite na gouvernement mais mokonzi nanga Bitakwira aza acteur politique aza na métier mususu te andeur politique attaque politicien ako vivre toujours na kacha politique au moins te Fati ndia mayele parce que Kabila boko saki boko sena est-ce que Fati nda timbeli bino abia ta bato bayaka na je bapo bazuibo apo na sima balu comment te batiki bino mokonzi mboka bisika azali soki azolanda yo akoregrete na question zotuna wana chef de l'état aza papa ya bakongolais nyonso na bakongolo basumbele na maboko akosukolaka maboko ayebike o mwana asumbeli nga na kosani ata gogoli mwana ayebika ke oyo mwana papa bwaka bana te papa pa otala ope koto uti pa kame o changer oye pa Kabila o changer eso pa na ye so aka mabo ya pe lobi po o changer kimi pe pa Moïse Katumbi oyo ezali grave na politique ezali ke autaki pa kamera ibaki mais soki ayibaki kuna te eza gravité eza ambition muta changeaka caméléon nda ata changer couleur atikala caméléon me mutu akoki ko changer makanisi bien ki akotikala mutu me soki vision tozala kinga na ye esimbite tomonike te voix onde kwa kei nango yango te tokoki kokabwana meme na bible komama oyebi lisolo ya Abraham na Lot te tango vision esimbaki te base séparaka mwana mboka mais so komi eskomungo se répéter moi te kompe mabe ko se répéter na ndenini Kamere Kabila to sala ka politique pona ko servir peuple biso toza na posa kozala bisiko population ezali okoki jamais kozala politicien individuel okozala ngote il faut la politicien serviteur du peuple nde biso tozoluka to servir ye toza na posa ko servir peuple et tozolanda oyo population na biso ezoyebisa biso koyoka yo mwana mboka tevite soto koloba izani kaka nde bozolanda bino mosala pe banalise na ndako biso tozolobaka tobiki ezalaka sistema mbanga totunaka question soko okoki te omeli mpe mokimi na yo parce que ezala question par question oui mwana mboka tozokontinue kaka ndenge tozoloba tomoni ndeko na biso mboso auti koyamba baconfession religieuse nyonso mpona makambo ya élection mais tout le monde déclaration à Senko par les Kanaka Abiki a beau glissement il y a 2023 président de la République à l'écran et ta que analyse à Moutaxen ni le rôle bande. Merci mingi na question eza question moko pertinente na ko sepela bande ko vraiment ba fungola mato e balanda question bien puisque président Mboso aza mutu akoki kozala pe na berere oyo nga pe nazwa tout à fait d'accord na été puisque yambo ya koyamba ba confession religieuse koluka moye ke basa la désignation ya président ya CENI et kokaki kosala na lolengo ya lobi wana te avant que ba désigner ba animateur ya CENI esengeli liboso nanu kosala réforme ya loi électorale kosala réforme na niveau ya CENI puisque na réforme wana ekoki kozala balobi ke bon ba animateur ya CENI ekozala lisusu ba confession religieuse tende ba kochinda bango alors soki déjà ba confession religieuse batindi ekozala lokola tozo tourner kaka na potopoto to sengi nano liboso ye président Mboso abimisa ba proposition de loi oyo eza déjà na maboko ne puisque toyebi ba loi lutundu leza wana batala ndenge nini akosala réforme ya banimateur ya CENI basala réforme ya loi électorale na sima nango nde baya koluka moya ko désigner banimateur et puis esengela sala ngo na lombango po tango eza ndeko na biso te ntango ezokima baloba ke tango aza lokola ndeke so bokangi eta pumbo akeido tango ezokima na sima na bango soki asali erreur en tout cas tango ko rattraper mais koyoka tango zo ba réforme wana réforme tozo ko na ngamba batalamuka metango se faut réforme sko bitaku bino bato action boko misko soutenir ngambo wana to ne bona ngambo donc ngi bobi se wana ngambo noni nazali mutu ya Arsène bien sûr c'est mon parti mais awa o invité ngai na émission na yote lokola porte-parole ya Arsène na yete lokola mutu ya Arsène comme porte-parole ya Arsène te na ye lokola acteur politique lokola leader politique oyo aza pe na ba opinion oyo eza ko engager ozala bomo serve parti oyo nazoloba oyo eza ko engager nga naza ko asime yango attaque individu tout sain mais nazoloba te na compte parti na ngai na question na yo koloba ke
biso tozo soutenir nani toza na ngambo nini mais toza na ngamba peuple na sima ya faci beton toza na union sacrée biso na union sacrée tolobaki ke tokoya pona ko soutenir baction nyonso ya kitoko peuple aza na besoin ya malonda te omonaki lokola ba peuple babimaki na balabala maintenant malonda kolongwa ndenge nini soki réforme esalami te na niveau seni malonda kolongwa ndenge nini to nanga soki ba institution seni ezwi ba loi te oyo ko protéger yango tozosenga na président Mbosso na session ya zongi kuna abanda nanu makambo ya ba loi ya seni révision ya constitution aza d'accord nango puisque sengeli to traiter deux sujets selon ngai sujet ya double nationalité na sujet ya élection na 2 tours na niveau ya présidentiel et sengeli peut ko revoir badani ba vote ya ba gouverneur c'est vrai oza na yo mutu te oza ta na candidat moko te onga candidat gouverneur c'est pas normal. Il faut qu'on revoie la loi wana comme ça qu'on revoie le problème assez électoral. C'est elongwa niveau ya nini ya circoncision te et elongwa niveau ya nation ya national et ya na niveau ya circoncision. Puisque comme on a mutu na circoncision na ya kokisi se regroupement na eto parti na niveau national ekokisi se ite mais oyo abimi kuna député regroupement ekokisi se peut-être pona ba candidat babimi na ba circoncision mususu mais oyo azoya ko bima député na circoncision azata na ba voix mingi te popularité eza sima na ete nde tozo souffrir biso peuple to sengi ba revoir ba loi en tout cas na session oyo ba revoir vraiment ba loi président Mbosso besoin faut que bon ça côté assigné wana parce que peuple lobby azonyo comme ACP la bête no maboko parce que 2023 malgré otobi que moi glisser aux anon na ndenga idéologie na ndenga mabete na ndenga idéologie donc déclaration ya pape na monaki ndeko na biso bitakura atelemela ki bango le bano kozani bon basangu kala bazalaki tozo banga bango po babande kolata sultan to bando kanisa sultan eza sacré mais banda taere ayebana ke yenda tongaka sultan mutu nyonso akoko salisa na elamba wana alati okokanda za ne politicien puisque na kacha basango il faut bayebisa biso ke eza na option ya basango basalaka politique koleka meme ba politicien mais loko ezokosa peuple ezaka sultan lokola balataka sultan mutu kaso amoni mutu na sultan osangu non taere ayebana couturier ayebana toza pe na duta basango mususu mais bazali ba tata na biso ecclesia soki baza na opinion na bango baza basango bapesa opinion na bango se mokonzi na nga pe atelemelaki bango ezo opinion na ye ngai pe naza contre bango te mais opinion na bango en tout cas pas na ngai intéressaki ngai te parce que la église au milieu du village bon c'est comme ça au milieu du village yango na uchi kolobake couturier ayebana sultan ezalaka le sous sacré donc kalisaka parenthèse wana lokola sultan ezaka le sous sacré puisque mutu nyonso akokende pa taere batongeli ye sultan bon tokoloba nini etake mwana mboka o tobi ki obenga ko charge ya makala oza moto na bwania nini okoloba na ministre na biso Sama Lukonde o bientôt lancer gouvernement na ye conseil tout moi liloba moko e ko fortifier take mwana mboka pona premier ministre Sama Lukonde na PCA na profiter ko PCA ba félicitations na ngai depuis ba nommé premier ministre bo balobi toute autorité vient de Dieu na ebiki aza technocrate aza mutamaele mingi pe ndenga aza wana aza sa microbe aza main propre en tout cas mutuana banda asali na mboka oyo c'est vrai babimisa ba photo asala na Kabila oui batu nyonso basala na Kabila baza ba diable te ba angelu pe baza kuna mais ndenge gouvernement na yazo bimisa akolanda programme ya mokonza mboka puisque mokonza mboka lobaki azana besoin ya gouvernement oyo ko exécuter programme ya vision na ye à le peuple d'abord mais souci na biso ezaka ka ko soutenir ye asunga mokonza mboka de façon que na mwa mikolo muke etikali po balobi vaut mieux tard que jamais mokonza mboka tozana espoir que na mwa mikolo muke etikali soki volonté ya kosalisa peuple ezali
tokoki kosala koleka 50 ans. Donc akoki kosala ebele koleka même 80 ans au Belge a colonisé Congo. Tozo pesa ba chapeau na biso, to pesa ba fleur, tozo tindika vraiment na réussite na mission ba pesier, c'est vrai que za mission moko makasi, mais azalaka na rigueur, ata la kombote. Ezala teke po babenga ekingani ata sali mabe babomele moto te bakanga batu nyonso bakokenda la contre ya vision mokonza mboka. Atuwa soba kutana kote na mokulida mokonza mboka kaka ndenge mokonza nani honorable alobi na biso. Honorable moto kumko cité question nanga ya suka yango yo to moni gouvernement ya union sacrée yango lingi ko bima. Ya bo union sacrée gouvernement bimi oza membre et action. Gouvernement union sacrée bimi ba ministre ba bino bozate na ba mandataire public bino bozate ata poste mo bozate boko quitter union sacrée to bozalaka. Mama soki azolamba, mama azolamba biloko na njungu. Bana bayaka kopona missionnaire. Bama soki azolamba yenda yeba ke mwana na chele musuni oyo, mwana na chele kota mukua po ayebi bana na enyoso. Bongo so ba pimeli. Nazo sala lijo ya mama na cadre ya mokonza mboka. Mokonza mboka ayebi ke ki. C'est vrai na union sacrée wana batu nyonso bakoti na union sacrée to ebike ba parachutiste bazali ba opportuniste bazali mais biso tozali ba passager ya premier tour oyo toyaki na union sacrée na bato ke no tozo kende union sacrée oyo batu nyonso babande kobanga kokanisa teke mokonza mboka yebi yango te toyebi nini o mokonza mboka kosala na biso mais lokole ezana no miwe moeto dévoiler yango ezate et toza na confiance ya mokonza mboka apesa biso to apesa biso te toyaki na conviction du cœur que to soutenir ye po to moni attention na ye eza kosunga peuple comme vision na biso eza pe ya kosunga peuple en tout cas to mona ki ke non vaut mieux to sangana na muto to tindika liboso de façon que population biso to bundelaka a se retrouver. Merci beaucoup population biso de Bundelaka se retrouver ezaka bitumba o IDPS azalaki nango ya 47 ans ya combat ya lutte pour le peuple congolais alia fufu asala ACP la par rapport à idéologie grande ezalaka biso to lwarawa soko monite kondimate lokola to moni yango to ndimaka makambo ezo salama yango to pesa honorable Liobano ya suka ezani pour la journée lelo mwambote na bato pe ba Rolanda yo. Merci mingi koloba liloba suka eza moi pasi mais moi dernièrement na koloba boye na Premier ministre Sama Lukonde na gouvernement na ye vraiment a tenir compte na ba ministre o akotia na infrastructure a baké cette fois-ci makala ou jamais et sengeli ministre o akozala ite père a pensé pe na commune ya Makala. Commune ya Makala eza au centre de la capitale mais ça na kati enclavement total tozana besoin bakanisa penzela o ya route qui mwenza na niveau ya Monga Fula vers université ya Kinshasa érosion moko salama ya munene batu vraiment bazo souffrir ya ko souffrir nzela ekendaka na mission ya kimwenza wana esengeli ba tenir compte nango et puis tokosenga na bango kaka basunga population puisque Kinshasa eza na besoin ya banzela ba tenir compte ya ko rassembler ko rallier ba province puisque développement mboka ezande kuna bambote na ngai na pesi na bandeko nyonso oyo ba sadera na chaîne ya Toussé Olang officiel batu nyonso ba s'abona na chaîne wana en tout cas bokota bo s'abonner toyebisaki bino déjà na ba sport ke awande ou jamais bokozwa ba mission socio-politique bokozwa ba mission avec des kuluna bokozwa ba mission sans tabou awa tozo panza teke seke tozo bimisa 4 sur table vérité polele bokozala desite bolanda mbote na madame na ngai Gete Olango na pesi ba na ngai nyonso mbote nazomona Suza Makichikolo Olango Jovina Olango Ochudi Olango fils ya papa Briana Olango Gete Olango na pesi pe Samira James mbote bisika zali na Luanda alanda biso kuna na Luanda bandeko nyonso oyo bazana mikili ya poto ba Pierrette Monzanga na pesi bino mbote makasi atuka Nzamba asunga bino
tokutana mokolo mosusu. Tokutana mokolo mosusu kaka ndenge bolandi babi awa biso to baraka mbanga leo tozaki na honorable Toussaint Lango charge ya makala yepelola pandi tekeka na ndenge na ye ndenge idéologie kaka ya ko sarate pa lo solo. Donc chaque semaine bo bandolanda biso to bando sala analyse pour na politique ya mboka na biso ndenge zo leka so to mo milinga ya lo bara solo ya lo bara vraiment vérité azo nsaka batu na nzela. Donc so to mo milinga na mboka to ko pa na ye apesi to sene ba analyse apesi biso la raison na ba défaut côté ezali de façon que ba conditant bazo landa biso ba pendenga ko bongisa mboka parce que tozana pour na peuple congolais to na besoin peuple congolais lobi alia ACPD ça karaté tindelanga western tindelanga non jusqu'à quand to bando salaka total la batu te biso pe na mboka na biso photo produit biso pe na mboka na biso photo vandi pe bo habite muto mo va pe na longolanda bo habite tindela pe moi $100 to na pe na capacité na mboka na biso pe ko sala ça karaté total la rabapaya donc souci na biso ça donc pour émission na biso za pour na peuple congolais tozolo bela pour na bolamu ya mboka na biso donc soko ngi biso benga biso na numéro wana benga numéro za numéro ya honorable moko c'est lui le partenaire coordonnateur ya chaîne oyo Toussaint Lango officiel donc so komele wana na WhatsApp akopesa biso wana ba question to ba problème to kozalanga pona kolobelela yango kaka ndenge zalaka mbote na ngai na Judith Matima Siala babi depuis etalo wana kati ya États-Unis mbote no yango wana mbote na vie Nikoza Milema na Allemagne mbote lisusu na moba na sima kamera mbote na ngai susu na bébé Sydney mbote lisusu na Rythme Zamba babi le fatigable babi yonde makambo babi soko lingaka biso s'abonner kaka s'abonner babi tous les sujets rolingawa okokutango pona ngala babi lelo to monani bala sima bai Charge ya makala Toussaint Lango Kaso